Space invaders. I will never gonna shoot you. I never gonna shoot you. Come along. Where do I belong? Can you take me home? Take a look. I'm the alien from outer space. A seed in my face. Your solar system just ain't mine. Bienvenue dans votre émission qui est intitulée Popono pour le mariage. Nana bakaka allo bonjour. Bana ko benga ba maman to benga ba papa. Émission na bino yango ebandi Popono pour le mariage. Na seki parce que na sepeli pour na retrouver bino. Ah dans la carte Kinshasa na FC bino. Na baka na eka mission de service. Pourquoi mission de service? Parce que na osa musala oyo bino bolingaka. Na kotambola ne boyebi ki émission na biso ezalaka. Vous aurez toujours na besoin ya bato ko bazana expérience na kati ya vie. Victoire qui est monsieur pour le mariage, pour concerner ma famille, tous aura toujours besoin de expérience mingi na kati ya vie pour édifier les jeunes pour baza na kati ya mariage, ba fiancé même bateau baza na kati ya mariage parce que on apprend tous les jours. Yango na ko tambola lelo nazoli bino. Invitez-moi pas comme les autres parce que mingi ba yebié mingi pe ba yebié te. Yango na remplacer invité na mbote ninga na lobi bien préciser. On sala émission na kati ya Kinshasa. Na kati ya Kinshasa ka boye na balabala te mais na kati ya église nazo présenter bino invité nanga. Bonjour maman Germaine. Bonjour maman. En tout cas maman na robana na kopesa merci. Na ndengo ndimi ko yambanga na facilité. Et minga na facilité en tout cas na sepeli. Maman ko se présenter na bato bazotala. Ngai naza maman Germaine Ilunga. Nakala par exemple maman Sakumbi pour naza veuve ya papa Sakumbi Inongo Dominique oya kufaki ya 5 ans. Naza maman bana misato pe na kolisi bana ebele. Ah d'accord maman. Ah papa ko fait le kalaté hein. 5 ans. 5 ans kaka. Donc c'est récent hein. Très récent. Ah bon, que cela me repose en paix. Amen. Ah d'accord maman. Maman, ce qui vraiment na uti kuna na mboka na biso musika à Paris na eti na kokutana na maman na solo na yo, ndingo kina lobi ke émission na biso e concernaka famille. Les émissions moko à la base nga na za traiteur. Donc société na nga service traiteur décoration la Providence. Musala na sala yango wana et voilà na combiner musala o ya mariage autosono ya ba famille parce que on a besoin d'apprendre, comme on dit, on apprend tous les jours. Nous avons une expérience dans la mabala, vu que pour la psychose, on a une expérience. Voilà. On a une expérience, maman. Et on a les gens qui partagent dans le bateau, maman. Nous avons besoin que le bateau soit là, moi, bon, Ngai. Ndenge na lobina mi lobilana no kona likamulanga na vivre pe na nazali, c'est-à-dire que ngai na botama na famille moko catholique na mwana mibale ya famille monene na sima na tangi na institut supérieur de commerce après to ye kokutana papa Sakombi. Papa Sakombi azaki moto moko déjà ça sali vie, c'est-à-dire azaki déjà na basi belé azaki pe marié, a été divorcé. Ah, divorcé. Divorcé. Dans le temps qui papa divorcé. Ils qui entre transition, tant à l'ongwe na mariage à Liboso. Na mutuna ya za koluka c'est mon fils. Yozaki wana te déjà aux autres ça papa ba pilipi allez ça il va pas divorcer maman. Non, il faut dire on a dit que quand vous êtes en amitié avec quelqu'un et quand vous êtes, je ne sais pas, aspirante dans mon tout, autant espoir de Yakubalaye, aux Kakami, simple, connaissance, sans objectif, les forcing pour côté le mariage. Parce que tu te dis en toi-même, je le connaissais peut-être, hein, bonjour, toqué restaurant, mais sans objectif à côté Libala parce que vous voyez que. Tu as un problème, tu as un divorce. Donc, vous avez dit petite amie comment? Une copine, parce qu'il n'y avait pas d'issue. Il n'y avait même pas de projet. Hein? C'est-à-dire, hein, ton bon ami, ton sololi, ton connaissance, sans pour autant forcer les choses. D'autant plus qu'il était divorcé, c'était un problème chez nous. Papa était très catholique, il ne m'a jamais eu. Et puis, j'étais aux études, hein. J'étais jeune, je me disais non, c'est pas pour maintenant. Hein? Donc,
Quand tu as s'appeler la jeune, toujours chic, chèque, choc. C'était ça notre période. Et ouais, maman, nous balobaka, nous ka balobaki. Linga mobile akufela mwasi, mais oyo a divorcé. Mais il y a le col linga qui mobile a divorcé. Et c'est pas ça qui ndenge ni n'attend bon vivre na papa. C'est le contexte que tu dis. Dans la loba, linga mobile a divorcé, que o linga mobile a akufela. Pourquoi? Parce que le divorce, nous sommes mal en divorce, c'est un divorce, c'est un hein? Nous m'appelle une fois, qui est ce bateau, vraiment. Divorce, vraiment, et ils ont cassure. Madame, on dit que tu divorcé, que tu as coupé. Parce que tu as coupé. Moi, je suis coupé, je suis toujours madame. Attends, ça qui m'a payé. La défunte, elle était comme ça. La défunte, elle était comme ça. Donc, c'est comme si, balongola qui n'a pas ça, moi, si naïe, non, assis, si n'est pas ça, t'es loyer, juillet. Mais, nous, tous divorcés, il y a des disputes. Ouais. Oui, comme il y a na bakanda, bokaboni na balani. Donc, elle n'était pas bien. Elle était comme quand tu m'as bien, c'est pourquoi je dis, madame, on va la divorcer, on va la faire. C'est vrai, moi, je vais passer la kéré, voilà. A coupé la moitié qui a divorcé. Nous avons coupé la zone, on a posé un peu. Coupé la zone, on a posé un moitié naïe, avant de comparer, on a yé, avant de colobayer, à ça qu'on soit la boîte, yo, sali boye, et qu'on a la problème, on a un banda, on a un banda, et ça malam. Et bon, on est divorcé. Comparaison à ex, c'est ça? Oui, des fois, hein, on te dit, bon, voilà, ce que moi, je n'ai pas aimé chez elle, c'était ça. Je ne veux pas que tu te conformes aussi au point de la bango. Voilà ce que je n'aime pas. Voilà pourquoi ça n'a pas marché. Alors, ça pourquoi ça n'a pas marché. Maintenant, toi, tu dois marcher. Comme lui le demande. Ok, maman. C'est vrai, au lobby, pour papa, ça complique, c'est même repose en paix. Mais l'autre est dans l'église, il y a un pasteur. Voilà. Avant qu'il y ait un mois, que dans l'assemblée, les femmes se taisent. Oh, les gens ont pasteur femme, comme ébélé. Est-ce que c'est normalement ça la pasteur ou pas? Ou par sentiment, maman va comme un pasteur, ou ils ont autorisé dans la Bible qu'une femme peut devenir pasteur comme vous l'êtes aujourd'hui. Oui, le pastorat, ils allaient appeler ensemble. Ok. Tout est oui que l'amukanatongo le bien comme pasteur. Ngai dans un pasteur, ça fait pas longtemps, ça fait 1 an seulement. Nous sommes dans la qui résidente à ma femme début. Après ça balobi il faut na sunga na mibali na basi après singa qui pastorat. Oyebi appelle le qui panzana. Batu biso nyonso aba toza kokambama na molimo santo. Molimo santo azala kana sexte. Comme Paul moko lobi il y a ni grec ni juif, il n'y a ni homme ni femme. Mais bon, on va téléménique que la femme se taise. La femme mariée se taise. Qu'elle puisse se taire dans l'assemblée des saints pour qu'elle puisse poser des questions à son mari. Oui. Maintenant, et les autres femmes, et les veuves, et les jeunes filles qui ne sont pas mariées, va poser ma question là. Tu ne vois pas que verset on est allé un peu incomplète. Et puis, ils allaient qui dans le contexte dans l'église à Corinthe. L'église à Corinthe, il y avait des femmes qui dominaient leur mari, qui faisaient du coup, c'était une église de désordre. Alors, Paul a bimisi le Lobawana. Mais nous, maintenant, quand Christ est venu, tant qu'on a une samaritaine, alors Dieu cherche des véritables adorateurs, ceux qui le servent en esprit et en vérité. Comment se faire servir en esprit et en vérité? Nous sommes l'adorateur. Hein? Parce que tu vas lobby pour la lobby, pour la sensibilité, pour la mais moi je suis ce que Dieu dit que je suis. D'ailleurs, on a commencé. D'accord, maman. Comme pasteur, on peut attendre à l'église, comme l'église. Comme pasteur, mais tous on a posé mon qui est vexé yoté. Pour tout y vivre sur notre théâtre, tous abana Congo, malgré les taux vers Moka Bapa, tous abana. Dans le Baka Congo, na baneti bana Zaïre parce qu'il y a un potem na tango Zaïre, tango Congo, Congo est au côté de semaine. Potem na tango Zaïre, on a qui Zaïroise. Maman, tu y es biqué, papa na biso.
ba mama na biso oyo basala mingi na ba gouvernement bazaki bato oyo balingi kokota mingi ndako ya molili balingi bazaki balingi bisimba nsima sikoyo de fait papa na biso ye na kati ya bisimba simba azalaki na bisimba simba opa mais ye moko alobaka yango na témoignage na ye oyokana na témoignage te ozalaki mwana ozalaki mwana ezalaka internet esi lelo te soki te na internet oyoka témoignage ya papa Sakongo ata nayoki mpe naza mposa mama mama mpe aloba parce que yo na ye boyoki linzaka na mosapi bozolala nde bozolamuka na ye tokoki koyoka pa papa tokoki pa mais tant toyoki epai ya maman c'est très important. Oui, papa il n'a pas caché sa vie, il a dit ouvertement sa vie ndenge azalaki adepte à Satan ndenge renonçaka il a été très fort dans ses histoires et il l'a dit publiquement. Maman tant papa na kati ya ndako parce que moi sombalaka na secret mais ya maman bon moi c'est normal na secret oui mais ba nzungu wana ya ba papa na bo mama na ba mama sikoyo oya papa yo mtobombelaki yango mtobanda ko simela yango ça dépend ya modèle nini ya sibakisi na ye parce que ngana moni loko moko te apesaki ngana simbela ye chambre moko te ki maman jamais là tu ne comprends pas oui là ba interdit ezalaki au fond l'armoire roté s'il y a une période akangi chambre moko abi kokota mikolo ya bate obanda koyeba ke ko akangi boseke ye moko koyebisa ye OK akoyebisa ne fait pas ça n'entre pas ici ne touche pas là-bas ne t'approche jamais de ça akopekisa yo ça ba interdit ezalaki mettons apekisi bon on a interdiction il a dit petit na bana oui c'est na bana bon les chambre na biso d'accord une chambre bon les enfants ne pouvaient pas jouer dedans et tout mais pas là tu peux baza mike bana mike tu peux bisa bango bakambo wana te et puis ça concernait plus l'homme et la femme mais pour apesa ngai eloko na simbela ye non bana kobangisa o te ntango oza na papa ozaki aveugle par de l'argent mbongo ezali naza bien véhiculé je voyage tout le temps j'ai une très bonne vie donc je dois supporter ça. Non, il faut comprendre ça dans un sens comme ça. Au début, quand on balance na papa na ibaki nzambe te na omona ngo normal parce que le belanga na za politicien biso na kati ya politique balukaka biso tokufa to lukana bakisi alors biloko eza ko na protection nanga alors ce que omoni moto alobi eza biloko ko na protection na ye il faut l'aider à être protégé omoni o respecter ba norme na ye tozomona ngo normal mais maintenant ntango ngai na ye kondimela nzambe baenseigner nga ke biloko protégé oui protégé par rapport à ce que les politiciens non ye pe alobaki nga pe naza na baenemi na ye baza baenemi na nga donc ye pe faut la protection parce que yebi ntango avant balanga papa nanga exigeaki na bamakango baboya bango papa boya na bamakango azalaki na bango bainstalle tout ça bakomaki baenemi na nga bakoluka nga fale nazala protégé donc mpe nazalaki na médaille moko ya 125 esprit na otambola nango na libele mpo na koprotege nga alors maintenant ntango naye kondimela yesu batei nga balobi eza mabe protection ya solosolo ezalaka kaka nzambe naye kobwaka yanga bwaki encore na facilité ka obwaki na facilité te après ozwaki ba retour te impossible parce que nazalaki déjà na kati ya yesu on m'avait montré mon identité on m'avait garanti que le Seigneur Jésus me protégeait tozalaki na kopanga te eloko moko te ozomona maintenant nakomi koyebisa ye mpe tala biloko na yo esili nga na yo naza susu makambo wana protection na ngai ndapesaka ngango nayebisi na bwaki papa ndapesaki ye mo akende kosalelo na bato afilie nga ko na maison oyo bakotaki bango mpe batindeli nga médaille abi fini termine na bwaki nasilikaki ozazoba boye nabonabi te nzambe azoprotege nga nde moni cassure ya ngai na ye ebandaki wana spirituellement omona après wana ntango okoyeba nzambe après si okomasiko pasteur quand oyeba nzambe vie échanger parce que neti ye ngai nakomi kondimela nzambe nakomi kosambela oyebi biloko wana elingaka losambo te asentir déjà ke nakomi na monde mosusu abimi natiki kokende baboite deni na ye ozomona na kati tout papa étant ministre vous avez fait la boîte de nuit. Bah oui, c'est ma diata. Ok, on a un enfant terrible là, on a ma temba. Ah bon? Ok, on a ma tip top. On a eu ce qu'on ça bon pour papa qui est ailleurs. Non, mais il a qui jeune était. Quand il a dit qu'il n'a pas vivre.
Hein? J'aime. Vous êtes une femme jalouse. Oh, pourquoi j'ai les zanga? Ah, encore un bon one Attends, bon, mais c'est belé, mais pas qui te quoi. Ce qui est tiki, je vais rejoindre. Encore parce que ce sont revenu là. Il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de bon. Comment tu es là? Il faut la rara. Il y a des gens qui sont là, non, c'est un homme bien, avec confiance. Il a confiance. Alors, tu babanga mingiko, kobala moi c'est kito, kobala moi c'est pembe, ça va problème je ne sais pas pourquoi. C'est vrai que c'est kito ko baza l'attirance moko hein, batenyo so il faut batala bango, il faut batala pembe. Oui, on a beaucoup de doléances hein. Comment le caméraman va filmer biso? Ah, t'as la biso. Tu as bio tes maman. Ouais, biton moto koti. Aye pe na maman yo wana bi na bi bitumba beauté. Oh. C'est vrai. Alors, c'est un homme, non? C'est un petit, mais c'est un homme. Bon, il a son appréciation. Hein. Alors, bon, imagine-toi, le moulon a 60 ans. Bon, tant qu'on a 25 ans. Maman, 60 ans? On a 60 ans le 5 novembre. Bon, tant qu'on a 5 ans, mais 60 ans, et là, c'est au mot. Bon, oui, j'ai fait 60 ans. Ça, le Saint-Esprit qui me rajeunit. Il faut qu'on me sente mieux. Amen. Parce que nous avons 60 ans. 60 ans. J'ai 60 ans. 50. Moi, on a la trentaine. Nous avons 50. Ah bon? C'est 60. Quand on est sûr de soi, on dit son âge sans complexe. Ouais, pourquoi? Pour passer des beaucoup de temps, on débat beaucoup de temps. On a acheté dans pour l'année. On a pas acheté dans le bon. N'a pas pris de oh non. J'ai 44 ans. Alors, pourquoi cacher? Ok maman, on est c'est qui n'a pas parenthèse. Voilà, pour nous te bandir moi yamba qui Yesu. Pour nous autres comme on est sur toi mabe, pour moi ya Yesu lelo. Na yamba qui Yesu suite l'accident moko passer là qui na Bruxelles. Dans on fait l'accident la grave, c'est hôpital tout ça, les qui n'a nganda bandi côté anga na téléphone, tout bando ensemble tout ça, tout bois kablo ko nyonso to la ki nango, on est protégé du soute, on dengue accident salami. Bon, pour la papa, c'était facile. C'était facile pour vous pour nous yamba Christ avec nous difficile que preuve na Bible que nous faisons ça les actes parce que le départ la base était bonne parce que nous on a grandi dans une famille tu es pas cité. Mais ouais c'est pas papa. Alors, ce n'était pas demande en profondeur à moi. Donc c'était facile aussi de sortir. Il a fallu là la convaincu en posant des questions. Et puis j'ai laissé tomber, j'ai enlevé. Et c'est comme ça que j'ai commencé à marcher avec Dieu depuis 1983. Il est long. C'était facile pour moi de laisser tomber. Ah, ok. On a passé un message dans le bâtiment pour moi, je vais commencer à homme d'affaires. On a passé un message à papa Nikonzao, on a parlé pour la graine des as. Ah, ça va transfert, on a qui cité. Moni, une des fois, on a maman Zoloba, et servera dans qui se servera. Papa, papa Nikonzao, qui se Simba. Faut le qui sur le président chinois, ça va ça pas moller des gens. Là, qui se coquillette, Christ Kanda les Kinyos. Christ les Kinyos, parce que. Bakisi wana eza biloko zamba pesa biso na mokili to dominer yango banzete ba mwa nyama ba mwa ba poso to banini tozolata nyonso eza na domination surtout banzambe ton esprit anzambe la kati na biso donc tokoki komata biloko nzambe apesi biso to dominer te ekoma biso banzambe na biso parce que ntango nazotia mwa eloko na poche nakomisa yango nzambe ti neti nalatakola médaille soki nabosani yango fo nazonga nakende koso oyo nzambe nanga tikali nakoza protégé te non. En fait, dans l'assurance que celui qui m'a appelé, celui qui m'a créé, c'est Dieu. Il est au-dessus de tout. De tout. Ma fétiche, ma ligne. Il est au moment où il est exact. Il faut l'assurance qu'on a protégé dans le comme ça, tu es sécurisé. Et ce que vous avez kubanga, vous avez banga nyoka, vous avez banga museleke, vous avez banga mabiloko pamba. Pour que vous ayez la sécurité, vous avez protégé. Donc, on a l'assurance, on a mis la zambeke. Atakisi atakotelinga nganga ya ndenge nini atoke end okozwanga te mpe bazwanga te bamekanga basala nyonso balala na basimetiere ezwanga te naza kuna te mpo nzambe nanga azobondela tu vois il faut avoir cette idée dans la tête que je suis protégé par le tout puissant il n'y a pas supérieur que Dieu le diable même reconnaît la grandeur de Dieu okende kobanga okende kokota na Christ pour avoir quoi c'est ça d'abord cette assurance-là, cette identité en Christ. Alors tu es protégé.
Ok, maman, nakanisi bato baotala biso mingi vraiment baroyoka likambo oyo olobi. Oui. Ke Nzambe nde aza au-dessus ya biloko nyonso tu. kisi moko te koleka Nzambe na nguya. Kisi ya mokili foka ajuste awa kotisa boye papa mona pasi tanto olia kolia na cimetière na bademo ta boye basukola boye pesa mbongo sala. Donc ils ont justement ok epa Nzambe soki ondimili mbala moko c'est pour toute la vie. Ozaka kokola na molimo ozokokola na molimo ozokopesa na molimo ozograndir c'est tout. Ok, sikoyo baresponsabilité ozango na kati église ozokende ndenge nini? Bon, naza responsable naza na ministère mpe naza na église. Donc ministère nde omoni lelo bafemme kaka ministère ya basi kolakisa bango kotambola na Nzambe mabala ka ndenge ozosala émission mabala makambo ebele ebele tosala tokotaka ntina makambo ya kati tokotaka ntina makambo ya kati ya chambre bana kolamba makambo ebele tozolakisa basi koprépare mpona kobongisa mabala mingi babala ezoningana makasi ozomona satan alingaka mariage te satan alingaka kobebisa bamariage ya bana alors tozolapesa bango baespérance ata mopepe ya ndenge nini bakoza na yesu yo nde okozwa victoire na baningisi yo ndenge nini yo oza na makoki ya kochange situation par la prière par bizaleri na yo changement ya comportement na yo tu peux récupérer la situation. C'est comme maman. Le coup, qui papa c'est déjà divorcé. Na simano papa qui basi mususu. Ah, na simano ezangaka. Ba petite copine bazalaka toujours hein. OK, mais mutu mo apikola ko na bonga oza ki azaki te. Non, maningisa kinga. Mais ba pikola kinga te. Ba pikola ki te. OK, daba ko ninganeza ki na ngome. Ba pikola ki te. Si musunye. Naningana malgré nazaki na Yesu. De temps en temps ozongi musuni. Osiliki après de. Okanyi biloko ke. Akanga. Akanga ta deux fois. Alandanga, abondelanga. Nazongi ka pona yebeki na mission moko pona ye na kati ya libala. Fallait Nzambe alobaka na ngai fallait pas bongola motema tika biloko wana po asalela ye. Papa maman ce que lokolo baki mobali moko azaki divorcé. Tango mobali eza divorcé koko vivre na ye ndenge nini po basi mingi ka ndenge eza moins de ça yango mwasi na ye baboyanaka po mobali oyo aza mabe yango avandaka na basi te soki ozovivre na mobali aza divorcé po ogarde mariage ovanda jusqu'à ce que la mort vous sépare nde kabolo na papa. Est-ce que vous pouvez parler aux femmes divorcées ndenge ni bakoko vanda na mibali po divorce eleki ebele soko bozwi mobali aza divorcé okoki kovanda ne ndenge nini pour que ozala na ye tika kaliwe esala nini ekabola bino parce que mobali ako divorcé na papa ki na basi combien avant yo wana oyeba nombre te azalaki ebele mais ntango yo moko officiel sans compter les à côté mais ntango yo ovandi na papa malgré ozalaki na ye alandi landi na nsima mais yo moto okundi papa okoyebisa bamama wana nini po bavanda bamibelo badivorce po kogarde mabala na bango oyebi mwasi soki aza pembeni ya mobali Nzambe abengi aide semblable ekoloba nini à partir na yo ata moto soki azalaki mabe akoki kochanger selon ton comportement à toi. Oyebi biso nyonso tanga ata nakotaki libala nazalaki nane na bongai okomonela nga te nga mpe naza kitoko soki osakali na nga oza mais sikoyo ntango nayebi Nzambe alobi na nga mibosana sala tu po ye mpe alanda yo na ngambo ezaki facile te parce qu'il faut kozala ya kobukana mikitisa solution ekoloba nini mama oyo otyeki mpe papa na kisi te po azalaka na yo non kisi na ngai ezalaki yesu obi kisi wana eleki bakisi nyonso mais ça a pris du temps nasalaki 7 ans avant se convertir nasala boye oyebi kitoko na ngai evanisai na ndako malgré ça aza koluka mosusu otali mpe bamosusu yango bakopene ata na yo te mais oyo même elle cherche quoi après tu t'examines tu dis non il cherche peut-être le calme mpo ngai naleki matata mpo nazoswanisa ye soki aye alors na change côté ya bamama wana te ya bamama na matata baswanisaka mibali tout ntango na change natiki d'abord zuwa natiki lolendo mpo naza koloba ya ososaka na ngai na mpe mibali biso baoluka ngai kaka mpo nayebi Nzambe soki nayebaka Nzambe te mpe nakei ozokona monoko wana eza kotia mbi okende ti epala bikende ti eloko nyo ezopekisa oke ye mpe azaki kino aye mpe azaki na monoko eza solution te natiki nano lolendo natiki koswanisa ye nakomi kosala mosala na nga bomwasi po ya mama nde natikaki na kolamba
olambeli suti na komi babone azoservir ye au contraire nde ozopesa monguna tengela ye ya ozobude donc epa bamakango ya basoin intensif balongoli ye veste batie makolo na mai yo soki aye ozokipe otaleka oye mais kuna chéri ayambi ye babese entouré ye mais yo ozobude ye na butu olali na jeans na ceinture ye kuna se asombi to babiloko ya omoni abasa pina Paris to bavoile to banini to bastring aosala badefilé de mode ozomona ye ozoganye ye ozoperdre nerera basi ya ndako ebele bazobude loboko na litamba azokanisa be nga nafandeli ka bana ofandeli bana libana eza elengi olekisa lere pamba tala biso tikala bavivre tokomi kolela libala eza kitoko donc ntango nanga na change sikoyo natiki caractère nanga mabe soki nakangi kanda une semaine alobisa ye eza na ntina te azaki mpe kochange te mpona kososola biloko wana bi eza na ntina te nzambe moko nda kosimba ye nakomaka kobondela nzambe yo mpe simba ye me nga natikali boma nazonga mwasi ya ndako nakamati 3 charge nandi olamba nandi olobisa ye nandi kosekisa ye moto aza kozonga 3 heures moto nandi kozonga 20 heures moto aza kozonga 23 heures komi kozonga 20 heures tokomi kosolola tokomi kobima lisusu tokomi koyeba restaurant nazongisi ndenge nazalaka ata namoni likambo nasololi yango kaka banalmanga namonaki makango na ye wana ayaki ye nayoki lisolo azali awe aza mpe na hotel boye etali ezoyoka te eleki yango kaka na lisolo boye yango na comprendre ana yebisi yo oyebi yango ndenge nini nabi ana ntina te me yebaka nayebi mpe osali yango problème te eleki nango kaka boye ye moko mpe bindi kosécurise malembe ti mokolo ye mpe ayambaki yesu achange totalement nazomona. Everywhere you people go, and I'm a station, not distraction, it ain't my game. Completely insane, and so your game is over now. Space invaders. S'il vous plaît. Applaudissez pour Monique qui s'approche. Applaudissez pour elle. Applaudissez, applaudissez, applaudissez Monique qui s'approche pour voir les mariés. Vous allez voir. Là, vous la voyez ici qui va sortir de la ville. Vous allez sortir le plat de Monique ce soir. Regardez comment elle est habillée. Voilà. Merci. Moko zana témoignage moko kitoko na sir makambo de bi ko sunga mabala ebele. Maman, ça sert à rien pour ça ngambali concurrence. Ça sert à rien au boudé. Ça sert à rien au lamba ou au pese na mbeto, ça sert à rien. Yo ndozo me faire souffrir pour kuna bazo satisfaire. Ba mususu ka oyo est-ce que ce mobile est minuit 1 heure comme ça balingo pesa bloc c'est quand ça là na la bloc ya pour nani ça aussi c'est bon ni ba mama wana ce qui a été yamba e kandi somba ba sanya ba thermos oui ni ba sanya ba thermos la poto na moni yango te mais aweza biso ko tanante biso pour la micro-ondes bilo ka micro-ondes mais non micro-ondes ko tinda olamu ba sanya thermos c'est quoi parce que la mifuno wa moto ko tiena thermos et gardez moto biloko nyonso chauffer en quoi degré moko otie
akutieli na mesa ye ntango okota kaka afungoli porte aza na fungoli akuti mesa na ye si esalami akoderange yo lisusu te mama ale na ye mpe ake kolala yo na litongi lobi okolongolaka basani soki mpe aza moto exigeant alingi ka biloko olambela ye osali yango comme il le veut mais kuna epa na bino c'est difficile biso toza soumise en Afrique koleka na Europe boleki fier trop badroit ya mwasi la femme amonelenga nga mpe nasalaka boye na boye mais mpona kopréserver mariage il faut moko akita moko azala ti ya kocomprendre soki ofaire comprendre ekote nga mpe nasalaka soki oye boye ndimaka mpe natielaka uta biloko na termo soki mpe na kosala si ça doit na mari compréhensif akondima mpe mariage na bino ekomi sauvegarde. Ce qu'on a na posa oyo bisa ba jeune oyo bakota kati ya mariage oyo na kasi mingi bato baza déjà na kati bango bazwi par na bango ce qu'on a za besoin oyo bisa ba jeune ndenge ni mwasi soka bala koza na kati ndako ya libala parce que comme ça na ngaya voilà de mabala soko côté ya ba jeune o babali bali sika ote bango mwa mukene bakova na ndako ya mabala ti jusqu'à ce que la mort nous sépare ndenge séparer na papa oyo bina ko bisa ba jeune boye dans le monde entier. Au côté bon, en français, bon, je peux dire ceci. Le mariage est une institution divine. Quand Dieu vous met ensemble, quand vous faites votre choix comme il faut, c'est pourquoi j'insiste sur le choix. Il ne faut pas se tromper. Ceux qui vont se tromper, vous ne connaîtrez jamais. Il faut que vous soyez ensemble. Quand vous déjà dès le départ, vous commencez déjà à mettre votre fondation. Vous connaissez déjà pendant les fiançailles. Vous connaissez les défauts du mari et lui aussi connaît des défauts. Vous connaissez ses qualités et lui aussi connaît vos qualités. Et puis vous marchez ensemble. Tous les mariages sont bénis par Dieu, surtout quand vous connaissez le Seigneur. Vous n'avez pas droit au divorce. Et puis, par mariage, il y a turbulence. Jamais à ta roi, à ta reine, il y a des moments où il y a des problèmes. Mais il y a que problème on est colléca et comme même on a divorcé. Il ne faut jamais préconiser le divorce. Il ne faut jamais penser à la séparation. Il faut dire que je suis mariée, c'est pour la vie. Ce n'est pas pour un parcours. Il faut y aller pour la vie. Et puis, dans le mariage, c'est la femme qui anime son mariage. C'est la femme parce que qui trouve une femme trouve le bonheur. Donc le bonheur se trouve dans la femme. Ce qui moi c'est à Siliki, bonheur est longue. Ce qui moi c'est gangi bisaka bonheur est longue. Ce qui moi c'est aboyi kolamba bonheur est longue. Ce qui moi c'est aboyi comme personne en fait bonheur est longue. Donc tous les atouts, Dieu compte sur la femme. C'est pourquoi il appelait aide semblable. A équiper une biloko so yeko s'appelle ça mobile. Parce que mobile batia ki na banyama s'appelle la kite. Batia ki na biloko nyonso s'appelle zanga ki eloko mo. Cette fois-ci, voici l'os de mes os, la chair de ma chair. Donc, il l'ongoua qui n'a qu'à tinaï instantanément sans qu'il s'abat l'accès. Ouais, mais ça, la camonde est y mon roi l'oubli. Cette fois-ci. Donc, ce qu'on a cette fois-ci à mon tour, c'est qu'il y a obligé de faire beau l'amour. Au salé bloc, oui, mais ce qui est au salé mobile beau l'amour, il faut que la camonde me voie nyokola. Il faut que la locoso pour abîmer les bandes. Tu dis que le mari va la catara. Mais ce que tu as dit, moi, si jeune, tu as dit que tu as dit que ata sali mwa bakuna eli banda o akozunga parce que yo za moi si andaki donc ba lo mère de palais et au pandi na moboko nzambe nzambe ko tika uti akobundela ko toujours et komona libala bino ko kende tina liwa ya mokoto ti nzambe ko. Amen maman, merci beaucoup maman. En tout cas na sepeli na peso merci mingi ndenge na sepeli oyambinga vraiment au disposer tant na yo oyambinga ka ate ba ki bato nyonso bazotaba oyambi pe bango parce que mingi ba ko profiter na makambo oyo lobi de solo ngata na saka émission na ba toujours une femme doit être soumise ça ba toujours que libala esima makana mwasi mama paye yo alobi yango parce que il y a des gens ba benganga même pour na nini soko zolo ba yo kotela kaka mibali baza mabe na lobi mibali ata baza mabe mais moto simba libala ezala kaka mwasi ko corriger mo yo lobi boye na kanisi bato oyo ba benganga po ba condamner nga po ninga loba kotela ka mibali na kotela ka basi te eza ko kotela te eza na lingaka ke biso nde eto bongisa celui to bongisi mibali ba ko changer nde maman lobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur mais celui qui trouve une femme querelleuse ne trouve pas le bonheur celui qui trouve une femme douce maman moko lobi ke
azalaka matata mais Oui. papa banda kokende po échangeaki motu te azokanga kanda une semaine mais papa changeki mpe kaka te mais quand elle a changé akomi douce place papa asalaki nini parce que parce que compara mpe na mobali papa ye kochange ntango yo okomi douce okomi gentil okomi kopesa oyo abanda kolingo ozongeliki bomwasi na yo ye mpe achangement merci beaucoup maman nakanisi soza ya mwa liloba moko mot de la fin comme on dit na bato baotala nayebi te oyebi mama nga mpe nasaka mpe émission mingi kaka sur le mariage nayoka mpe baka ebele mais nalobaka toujours mwasi eza mokuwa biso tobima na mobali na mokuwa donc mokuwa ata otokisi yango elembaka te mokuwa efo kobuka yango na machete donc mwasi aza na capacité na endurance moko likolo ya baproblème nyonso donc akoki kodominer tout ce qui peut la faire bouger aza na suprématie likolo ya problème nyonso donc mwasi aza na en elle toutes les solutions soki adivorce seke ye moko nde alingi mais sinon elle peut changer elle peut remédier à tout ce qui peut lui arriver parce qu'elle a tous les atouts Dieu l'a comblé de tout la sagesse, l'intelligence, la douceur, la tempérance, la bonté, la magnanimité. Donc, elle est capable de sauver le mariage. Même quand elle est capable. Deux exemples, maman, bon, mon étude, tu as la beauté à 60 ans. Les papas ont malgré que tu as dans année, avant de mais bon, que ce nom réponse en peine, qu'est-ce que papa a zaté? Ah, mais là, seule, femme seule, veuve. C'est encore une situation. Absence à papa. Ah, c'était dur au début, hein, les 2 premières années, mais maintenant avec le travail de Dieu, il pense les blessures, hein, à guérir sa blessure. Maman, et puis papa, qui a beauté belle vraiment. Quand ça n'est pas la gloire de Zambé. Mais ça na posa au bal c'est. Zambé ce que le vin bal na robala, mais ce que le vin na fandi na. Ce qui na veuf mon voyer. Ce qui est la volonté en Zambé, et au salé, mais ce qui est la volonté pour le moment je n'y pense pas. D'accord, merci beaucoup maman. Merci à toi aussi. Merci maman. Félicitations à Moussala Nayo. Il y a la providence. La providence, en tout cas. Comme ça, na mona mon internet, et na apprécié ango. Zamba pambola. Merci beaucoup maman. En tout cas, merci na batroni surtout ba ne bo disposer ta na bino kota l'émission na bino ya protoni pour le mariage. Ne na yebsa bino émission ngo za rapona ngate za rapona bino ko bino ni kotala kango. Omoniti na e Congo, na e karate ke ona sepeli na zone te. Na e ko luka mama pour expérience na ndeza ko sa nini ko sunga biso ko sunga ba jeune mais bato ba déjà na kati ya ndako ya libala na ko répéter souté parce que maman alobi nyonso. Que le bon Dieu vous bénisse. God bless you. Nous avons béni bénéficié na bande tout. Bon. Maman c'est qui est? C'est na muluba te. C'est qui Chiluba. C'est qui c'est? On va juif. Mais là on dit comment on yulunga mais ba yulunga ba Mon gars la katangezi. Ah, comment la biso zironde. Ah, kasi toza bande côté. C'est ça. Hein, tu es escamo. Amen. Amen. Merci beaucoup. Bon retour, bon voyage. Merci. Toi aussi on a tout lundi. Ah bon. Merci beaucoup maman. Que Dieu vous bénisse aussi. Vous bénisse aussi. Merci maman.
can you take me home? So all the people take a look at me. I'm the alien from outer space. I see it in my face. Your solar system just ain't mine. And everywhere you people go, and I'm a station of destruction. It ain't my game. Completely insane. And so your game is over now. The space invaders, I will never gonna shoot you. I never gonna shoot you. Come along. The space invaders, I will never gonna shoot you. I never gonna shoot you. Come along. Là, j'étais dans la cuisine. Maintenant, je suis dans la salle. Regardez l'ambiance qui est là. Avec il y a des peut-être de penser la provenance. Comme je vous l'ai toujours dit, faites-moi confiance et vous ne serez pas déçus. Je suis là pour vous. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes.